Shalom, shalom, tozoleka susu mbangu na partage na biso kaka na Genèse 31. Ezali partage ndenge tolobaka kaka okozwi Bible na yo moko ozotanga eza histoire ya Jacob ndenge akendaki kosala epai ya oncle na ye, ndenge oncle na ye ntango ye akomi kopambola ma oncle na ye akotaki jalousie makasi na kati ya Jacob. Ndenge tozomona tolobelaki na partage na biso yuti koleka soki ozotambola na Nzambe, que ce soit bato bazoya oyo Nzambe alobi que 1000 tombent à ton côté, 1000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Dès tes yeux, tu verras la rétribution du méchant. Donc, Nzambe alobi soki ozotambola na ye, même 1000 baza contre yo, 2000 baza susu contre yo côté mususu, mais yo bakolonga yo te. Na misu na yo okomona ndenge Nzambe akokweyisa bayini na yo. Donc eloko tozolobela awa kaka kotala lolenge nini po Bible ezali exemple, eza mutu akomi mais eza exemple oyo Nzambe amarchaki na bana na Israel ndenge apesi biso nyonso exemple wana po tomarchaka na yango. Tozali Jacob te, tozali Léa te, tozali Rachel te, mais tozali ba exemple oyo Nzambe aki kopesa na mokili. Alobi tala exemple, Bible ezali masapo, masolo, ndenge bato batambolaki na Nzambe. Bible ezali pe na makambo mosusu biso tokotala awa ezali erreur. Donc Nzambe azolakisa biso tala ndenge bamarchaki, tala erreur oyo to Rachel to Léa asalaki, eke ngai na yo tosala yango lisusu te. Awa soki tozomona na Bible balobi ke Jacob ndenge abandaki kokima ndenge Nzambe abimelaki ye, Jacob asalaki ve na Nzambe kotika mabe po Jacob eli kolakisa moto na lokuta. Jacob atondisamaki na lokuta, azalaki vraiment malin, ayibaki même bokonzi ya yaya na ye, aye kosigner ve na Nzambe. Mokolo ya akutanaki na Nzambe asigner ve na Nzambe, aboyi mabe akomi na kosala malamu. Po tomoni epai ya noko na ye ayibaki te, atambolaki na marche ya solo po aboyaki mabe. Bible ezoloba mon peuple sur qui mon nom est invoqué s'humilie et cherche ma face, je l'exaucerai et je le pardonnerai. Moto oyo aye epai ya Nzambe, même si otambolaki na banganga, même si otambolaki na babiloko ya mabe, même si osalaki bondumba, même si okweyaki ozwaki mobali ya bato, même si ozwaki mwasi ya bato, même si oyibaki mbongo na musala, même si ozwa makambo ebele na vi na yo, oboma bato, yaka na Nzambe. Sala ve na Nzambe. Kosala ve na Nzambe ezali kotika mabe, kosala malamu. Nzambe azobenga biso kaka na kotika mabe, azobenga biso leloko mosusu te, alobi totika kaka mabe, to renoncer na bamabe oyo tozosala. Loba penza Nzambe na ngai ngala kosala susu mabe te, ngai na mabe toza susu bakamaradi te, na bando finga na ngai lisusu te, na bando tonga te, lokola na bando kritike bato mingi na bando kosala susu yango te, na bateli munoko na ngai, na wumelaka kati na kobondela, eza kaka nécessaire te ma soeur mon frère, toboyi église te, mais eza nécessaire te ya kobengaka pasteur tout le temps, eza nécessaire te ya kobengaka ba prophète tout le temps, ezali nécessaire mutu améditaka parole de Dieu pe abondelaka pe azala sincère na motema na ye moko. Oyo bapenda na motema na yo moko ke ngai na boyi masumu, natiki masumu. To Bible ezoloba le juste tombe 7 fois et Dieu le relève 7 fois. Oui, masumu na yo ezala te ya kosala na nko neti liboso ozalaki nde nazotelema nde nazokende kofinga efi wana, mais sikoyo masumu na yo ezalaki erreur osali, obondeli mbala moko osi repentir. Ezala susu te masumu ya nko, ozomona pena mobali aza mobali ya bato na obotola ye na nko, ozomona pena mwasi aza mwasi ya bato me ozokende kokoboka na ye. Bamasumu moko bandeki kosala ya nko, ozomona pena mbongo oyo ezali ya yo te, me oyibi moninga, ozomona moninga aza kolela, me ovandi na yo. Bamasumu moko bandeki kosala na nko, oyo Jacob bandeki kosala pesangaki bokonzi bongo na pesa yo, na pesa oloso, eza lokola ba papa mosusu yo pena na ndako na otiki bana ba 18 ba 20 ans, me okokenda kisasa likolo ya nzala, ozokende kobima na mwana ya bato ya 14 ans, pe osente ye papa, pe ozongi na yo awa na poto, pe peut-être ata mosusu oza malade, ozokende oboma population congolais.
mboka na yo moko ozokende koboma yango tosala so bamabe oyo jacob asalaki te asenga ya na ye likolo ya loso opesa moninga alia ifo apesa o droit de nese jacob ayambolaki babi asalaki ve na nzambe abi nzambe soki opambolinga kote nazokende na koservir yo ndeko na ngai yo moto osalaka biloko ya lolenge osala ve na nzambe kutana jacob epe azalaki moto ya lokuta yo moto osalaka escroquerie moninga atie mbongo na ye na banke amoni pasi mpo azali mundele yo ozokende kosala bafrappe wana koyiba bambongo na ye kokota na babanke kobeta bashekula yo moto oza kati makambo wana tika sala ve na nzambe jacob azalaki na kati ya makambo nyonso na kati ya magwi asalaki ve na nzambe nkombo na ye ekomaki israel nkombo na ye etikaki susu jacob te ndeko na ngai kotikalaka kaka susu jacob te ndeko na nga bongwama moninga na nga ndeko na nga mwasi place yo ozali libala ovanda ezali ya yo te okota na bakisi mpo odetourne moninga place ozali signe pacte na nzambe sala ve na nzambe kosala ve na nzambe ezali koboya mabe kosala malamu yo moto oyo oboma mwana moninga ovanda na yo mpo na nini okende kopesa ye na barose kwa na bascience occulte mpo okende kopesa ye osopa makila yo moto oyo oviola mwana moninga oviola mwana ya mwasi na yo oviola mwana ya yaya na yo oviola mwana ndeko na yo sala pacte na nzambe tika mabe wana yo mama oyo ya mbanda oyo faire sufaka mwana ya mbanda na yo oyo bengana mwana mbanda na yo okanga ye ndoki akoma lelo shege kotambola na bacoin signe pacte na nzambe sala ve na nzambe tika mabe wana yo ndeko na nga oyo opesaka nzoto no na prostitution opesaka nzoto na yo eke bato bafutela yango mbongo osalaki yango boutique okendaki koexpose nzoto oyo ezali tempelo ya molimo mosantu sala ve lelo na nzambe yo moto oyo okendaka koshina okendaka kosutire bambongo ya bato sala pacte lelo na nzambe boya mabe wana yo paster oyo okenda kosimba bakisi mpo okweyisaka bato na eglize mpo bato bayeba lelo yamba le véritable dieu yamba le véritable dieu yo papa oyo to yo frère osero oyo otekaka diamba otekaka drogue obebisa milimo na bana na bato bana bakoma komela opesaka bana batekaka badrogue mpo bango bakokanga bango te opesaka baminere obebisa baminere na badiamba na banini bongola motema tika makambo wana banda lelo yeba nzambe oyo jacob akutanaki na ye signe pacte na nzambe boya yango yo moto ozali kobebisa yo mama oyo ozwa mwana moko ya mokie jeune garçon okomisa ye mobali na yo bible ezoloba mwana koki kodécouvrir nidité ya papa na ye te to ya mama na ye te ya baparent na ye te yo papa oyo ozwa mwana moko ya mokie okomisa ye mwasi na yo repens-toi tobongola totika bizaleli ya mabe toyeba nzambe oyo ya solo jacob andimelaki ye tozokontinue na partage na biso ezoya tomona ndenge jacob azwaki elonga na kondimela nzambe shalom shalom message ya ntango ezali kotika mabe kosala malamu nzambe akopambola biso susu koleka na kombo na yesu mpe tokokumisa nzambe na biso